Kaka buzz bulu yeke plus plus en mode 4G bakiselaka yango original. Motuna ya lelo etunami epai ya nani? Tolanda. Eloko eza nango te bulu yeke nde kindoki kati na Nkolo. Mbote bana kin, kombo na nga Benedicte Mulamba, molandi monene ya Kin l'artiste. Motuna na nga ya lelo ezali, likelemba na français babengaka yango nini? Likelemba na français ba bengaka yango nini? Likelemba. Likelemba na français. Tala camera ya Héritier Mbula répondre. Eh. Ah. Aloba na atela bosani. Ah. Eh, escoute. Pardon? Escoute. Loba mwa makasi. Escoute. Ah. Eh. Oza sûr? Eza naza sûr. Likelemba. Osalaka likelemba te? Osalaka likelemba? Nasalaka. Ok. Likelemba na français babengaka yango nini? Estourne. Estourne. Likelemba. Osalaka likelemba j'espère. Papa tosalaka likelemba soki yango te moyen to vivre eza te. Merci. Likelemba sikoyo na français babenga yango. Likelemba na français. Hein? Likelemba na français. Changer mususu yaya wana te. Likelemba. Likelemba na français. Babenga yango nini? Restourne. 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 Likelemba na français. Oyebi likelemba non? Likelemba na français babenga yango. L'escourique. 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 Kourouyeke plus plus ne tombera jamais, ça c'est l'original, parole du maître. Ça parle plus trop. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître. Bino moko bomoni ndenge bulu yeke ekotelaki bino na bandako, bokatani bapanzi, boseki. Na ntango bosekaka, biso mpe awa na magazine Kin l'artiste tosalaka kaka lokola bino, kasi bobosanaka te ya kozwaka papier mpe stylo mpo na konote, bosimba mpe bo comprendre que likelemba na français babengaka yango kaka la tantine, yango nde babengaka likelemba na français. Na banza bo comprendre mpe bozui leçon. Kasi tokomi na suka ya magazine na biso, tozali na ba page rose oyo. Joyeux anniversaire epai ya Miradi Likinga oyo abotami bongo mokolo ya lelo, tika ete Nzambe apambola mpe abatela yo na bougie moko oyo obakisi lelo Miradi Likinga. Soki bosepelaki na edition ya mokolo ya lelo, bopesi merci epai ya Jules Tumba le genie, azalaki ye moko te, azalaki mpe na Patricia Beta, bango nde bakumbelaki masolo mpo bolanda biso na ba ndako. Kasi topesi mpe lisusu merci na equipe technique nionso oyo basalaki que nga na bino tomonana mpe babenda nga bote bolula nga epa na bino. Toloba lisusu nini? Tout travail merite bien son salaire. Hum n'importe quoi dit. Bakotuna ngulu. Lokola ngulu alobaka na ye te, c'est que bakodunda yango mpe bakobukuta gratana na ndenge ya kosakana te. Nga na bino tomonani lisusu lobi mpo awa nde mosala esalama kitoko. Maloba toboyi, biso nde botika biso tosala mosala tokende liboso. Te!